Internautes, vu que nous suivez partout à travers notre chaîne en direct JK TV News. Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la Mbinga zone de la presse congolaise, reçoit pour vous aujourd'hui dans notre émission Baye Bakenda Sango. Baye Bakenda Sango pour lelo na yembeli bino mwasi pe oyo akenda sango na kombo ya Grâce Bennett, je dis la princesse de la presse congolaise, balobi ya tika français na défaut. Voilà, c'est l'Aurélie Vangwe. Soko boya yango nde osala mokino oyeba soko otyanga to otyanga te, me ngai na préféré otyanga te, po te otyanga na koya te. Wana toza na ye awa na plateau na biso ya JK TV News, tozolobela, tozosala analyse selon makambo oyo ekomeli biso na YouTube. Oyo toza na trois points tokolobela. Ya liboso, tokolobela les jeunes parents Innoss'B na Rebo. Tokolongwa wana, toyesu na ngambo ya bacomédien na biso, makambo oyo ezokomela bango, oyo bango moko baye esu na se ya makolo ya pasteur de la foi kosenga susu prière, kokamwa. Tosuka wana te, excusez, tokoya lisusu na lisolo ya ndeko na biso oyo epanzani na internet na nkombo ya Piero Ndombasi, oyo tokolobela yango alonge ya large na ndeko na ngai naza na ye awa, camarade na ngai, ma copine, ma consort que j'aime beaucoup. Avant napesa ye maloba, napesi mbote na ye moko la patronne na Judith Kalanga, mwasi oyo atika pembe na défaut, balobi ya eza ya tioko te. Wana selon Aurélie Vangu, la patronne, hein? Babi mwasi ya motema monene, mama ya bana ebele, mama oyo ata aza likambo monene nde nini akomisa yango moke. Mosi mbote mingi na ye moko notre papa Delvis El Sacero depuis Paris, eh. En tout cas papa, merci mingi, mambo ozobeta yango, en tout cas ndenge ozofula mwana Aurélie Vangu. Ah, papa Delvis, zalaka yo, bambote ebele, bagrand merci parce ozali à notre papa Robert Kanza depuis Bruxelles, sans oublier maman Odile Kitumba wana kati ya Canada. Misi mbote susu na ye moko notre papa Joseph Magloire na kati ya monde, Gauthier Soit Dilema de Bruxelles. Wana Fabrice Mande aza nanga langage moko, azofongolela nga déjà plateau, akotela nga la princesse de la presse nete so toloba langage moko na Fabrice Mande, fongoli nga plateau, la princesse de la presse que je dis bonjour. Bonjour Aurélie Vangou, la Mbinga sort de la presse congolaise. Ma copine chérie, aspect kaneti moto okita lobi. Merci beaucoup, non la note. En tout cas, maman la princesse de la presse, nga abengaka mwasi oyo atika français na défaut, hein. Wana selon nga, oyo akotenir rigueur etalika ye moko. Nga alobi oyo nga nayebi, oyo nga na omona. Ma princesse de la presse, biso biso na lisolo oyo ekomeli biso les jeunes parents Innoss'B na Rebo Tiole, oyo lelo bakomi les jeunes parents, baboti mwana na bango ya mwasi. Sikoyo eloko esala esala nga mwa kobanga, évolution to déroulement ya zemi ya Rebo ndenge ezalaki, mais lelo Rebo parent. Mpona la princesse de la presse, kote nokoloba ya biso. Oh, enfin, enfin quand même que eloko esala polémique, zemi ou pas, ana zemi te, baje na ye bona bona boye, bese na bango bona boye. Lelo tomonaki zemi ya monene, alors toyebi te bese yango ezalaki mpe na kovimbisa zemi. Eyateke no Aurélie, eyateke no batie bilamba, bato moniki ete te batie libumu anje oyo biso tolingaka kutu te libumu emonana motola mpe maso emonani mwana yango baoyibe motu, mwana obotama te, mwasi azemi atambola na butu te. Mais biso ezalaki zemi exposition, mwasi oyo ezami bazo bazemi zemi nde bomona évolution yango te, mais to omoni kaka atie photo ya zemi seke aboti. Mais oyo biso ezalaki ke non, zemi ka deke liki moki deja bike liki eza na kati ya libumu. Chaque mois baotiela biso évolution. Photo ndenge ekendele. Bastar ezala kitoko. Te suka. Bastar ezala kitoko. Mais ntongo eyindaka nde orele ekoma mabe, ekomaka nde mabe. Oyebi nini, la pression. Bango bavrai vie wana, ntongo to exposant wana, ntongo eyindaka mokili etalo alakisa biso oyo aza ti sikoyo eyindeli ye. Sikoyo oyebi nini, déroulement ya zemi ya Rebo ebangisa nga makasi, parce que en tout cas na ngai etake mwasi tomemaka zemi 9 mois, toyebi moment oyo mwasi aza na zemi ezalaka moment ya badiscrétion. Ndenge nzoi bazalaki na zemi na ye, surtout mikolo ava bota, aexpose yango vraiment boye, nabi Jésus Christ de Nazareth. Nga na ndeko babi mwana mwasi, est ce que ayebi mambo azosala ou pas? Aza na baparent, aza na baconseiller to te? Mpo zemi eza, nga amonaka période wana mwasi aza na zemi ezalaka période moko ya concentration. Selon moi, nazwa yango bongo. Soki azo expose zemi ne bongo, Nzambe epasali ye ngolu, aboti mpe na kimia. Bon bon, wana bango na moto amvita betaka na bango équipe mona moto amvita yango, moto amvita mpe moya kota mpe na bango bacarré na bango ezali te. Mais ce qui est vrai, réel, Rebo aboti mwana ya mwasi. Oyo balobaki eza base, oyo balobaki eza lokuta, likolo nango sikoyo. Aurélie Vango, très bien dit, mais à savoir, zemi babomba yango te, hein? Bato ebe bakosa bazemi, tozali ba 9 mois, 9 mois ebotama te. Toyebi bajeune akutaka nya suki reli. Je me rappelle encore quand j'étais petite, même na bathéâtre ezala bo, même na ndenge ya basolo, nga nayoka masolo ke ntela akoselaka zemi. Zemi kosala erreur te na vie, camarade nango kosela zemi. Rebo savait ce qu'il faisait. Ah oui, Rebo savait ce qu'il faisait. Même Innoss'B azalaki fier na zemi, c'était sa vie privée. Eke ezongi mama nani, mama nike eboye na boye na boye, bazobanga bato te, c'est de l'impolitesse. Oh yaya, peut-être bolingo. Ebolingo bato. Ba même mama G ba ba mineur. Moto amine na kati ya te, yaya. Tozonga ekolo na biso, bandeko baso baloba balala ba age nini? Yango nde problème. Oh, mpo ndeko moko omona likambo mosusu anormal oyo eza yango normal. Bamama so, pour ne pas dire ma maman, mais bakoko na biso na bamama biso mosusu babala ba 12 ans. Moto moko mineur ayeba te lo mo te, mais abali, aobota pe bana, aomaîtrise bien te. Mpe to osala bolingo mobali yango te, eyaka papa bengi moni oyo mobali na o ayekopesa masanga yango oyo banda lelo ke libala. Mwana moto ninga nayebi moto moko abala bisinga grâce na bana sisi beti bitendi, nabeta lisolo na se. Sikoyo mobali acomprendre ke mo écart na ye, mobali fa ramener, mobali mpe afandi na se, akoti na gene wana, mission eza kaka alongola ye pour quelques minutes. Après ebisi yaka, laisse ça, ça suffit, tosakani mpe ekoki. Omoni, donc akende ne shosho te pour dire que le biso tokomisi moto mosusu abali bo na 20 ans, e abali avant boye âge ya maturité. Oyo bamama biso bafanda mibali, biso todivorce, bamama biso bafanda mibali très bien, sans problème, 12 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans. Bakoko maîtrise, yaya, baza kaka bone mibali na bango, bapapa mpe banyokola bango, basupporta. Mais biso toza mitema ya te nao bana 25 à 30, mais nakosupporte te. 35 à 40 ans. Yebisaka maturité oza nini? Maturité ezalaka âge te, ezalaka likambo ya moral na yo, conscience, état d'esprit. Oui, état d'esprit, oui. Donc nani nyonso bi na Rebo ti bazwaki zembi, moni Rebo ntango mosusu bayokana mpe, ntango mosusu mona mpe asimba liboso te, ti bamona na abotami, basepelaki nde kobota ye. Eyaki commun accord. Donc Innoss'B s'est dit que non, je vais avoir un enfant, tu veux faire un enfant, ok, c'est bon, c'est bon. Rebo, tu es prête d'être maman? Oui, je suis prête. Et si babani maman na bon, so biso te tozo embrouiller likolo na omona yo na bota. Sikoyo eza mpe kaka bese. Oh, impolitesse, impolitesse likolo nango papa. Mwana na mpe, en tout cas. Babanga bato te, biso toza bantu likolo nango. Ma Rebo azwi koko, akomi azwi koko oyo papa ni aza nani, Innoss'B. So amoniki aza capable te. Mwana mpe mikolo level oyo wapi? Pardon, badi. Te, eloko esala bongo, mpe balingaka mwana mwa bana mwa mike baye na monde yango, me batombwami, bapesi level koleka bamikolo bango bakuta. Aurélie Vangu, moi je te dirais quelque chose. J'ai compris que kovanda na mobali, c'est pas quelque chose d'âge. Bato mosusu balingaka baya mike, bavandi, base supporta. Mais c'est à dire que moto abetelo maka mosusu oyo amonaki na bomwana, ntongo akoli, aider à comprendre. Donc déjà baza à féliciter. Moi je connais des couples, ngai yebi bato mosusu avant na mwasi 3 ans, 4 ans, 5 ans te, 2 ans kutu. 6 mois kutu te. 6 mois kutu te. Aurélie Vangu avandaka na basi te. Mokolo na basi te, instable. Oh. Instable. Mais quand omoni Innoss'B, hormis vie na ye, Rebo bazala mpe ntongo bazala bale ensemble. Ah non, baza mona bavideo na zemi na bango kitoko. Mais Rebo star, professionnalisme. Rebo, Rebo a star, Rebo apesi position ebele. Bafille mpe ya bamusicien bapesa baposition te na mito. Tout le monde connaît que Rebo, c'est la femme à Innoss'B. Or osimba Rebo, même mobali oyo, même ato aprêtre babwaka yo nani oyo bambongo ebele, ntongo oyo oyebi ke non, je dois affronter Innoss'B. Même so babomba mibali na bango, mais Rebo atie nyonso ange, apesi mobali moko image moko boye. Mais non, elle a félicité, c'est une fille à féliciter. Ebe bafille, même biso bafille après topesa identité na biso te. Mobali kubwaka ye te, po nalingi na te. Obanga so obwaki. Mais Rebo apesi identité na ye. Ah, Grâce Belete, osekisinga. Mais oui, mais oui. Ebele mibali yango babwakaka bango te, bwaka mibali na bango babanga te. Mpo nini azobanga? Ntango mbanda nde mosusu mpe aza chroniqueuse lokola ye, ntango akoyoka ke abwakaki motu wana, mwana mwasi wana abwakaki yo mpona nini? Mais c'est une fille à féliciter. Botika Rebo ndenge. Peu importe façon oyo balinganela, moi je m'en fous de ça. Peu importe Innoss'B bandaka na nani, peu importe Rebo azalaki na nani, pour le moment bavandi. Et puis Rebo napesi conseil, yaya leki na nga, bino bali na Innoss'B, mpo babaleki na nga na yaya na bino, akabana na bino te, mais baba star na nga nde eza bongo. Bozala bino mpe mingi. Tolinga bino mpe mingi, mais botala ndenge mokili etela bino. So boboyi nde baoseka bino, baoseka bino makasi. Grâce. Kolinga na bino déjà esala makelele. Rectificatif, pardon. Bolingo ezalaki amitié te. Tokolase bango défi te comme balingani boboyana te, oboso esimi nango te. Te, Aurélie. Zela, pardon. Grâce Benet, oui, bien sûr que oui, topesa bango conseil parce que toza na biso bakabwana te. Mais bolingo ya chemin molai, ya chemin baotravaille bango nde encore mpe baso bana mikie lisusu. Grâce Benet, o Innoss'B, Rebo, bolingo na bino. Bokende, bokende. Soki omoni mpe ke na minute oyo esimbi te, Boke bien. Nalobi te ke na ngai akaboli bino te. Ngai apesi Grâce bino Belesi nde condition, alingi conseil. Bofanda kaka te, esimbi te, bofanda. Nabi bongo te, Aurélie Vangu. Te, elobi ke soki bakabwani, bato baseka bango oh, Te. Etanga bango kaka bongo na mokili. Non, omoi bakonse mosusu, bato bazela yango. Aurélie Vangu, oa copine nanga, consort nanga, camarade nanga, oyebi ce qui se passe, oyebi réalité mokili oyo. Moto mosusu amona kona tonton x botambola, asepela te, couple moko bien, goût esala bien. Donc objectif eza panza moto. Tondo mpe sola nani ya Débora Lukalo awa, tosali baanalyse, on s'est dit que non, moto mosusu asepela te opportunité oyo Débora Lukalo azwa ya mobali na ye, mpe opportunité mobali nazo ozala mwasi moko ya Débora Lukalo. Sur ce, quand il y a un problème dedans, babeti maboko. Alors tomo bwani bato. Basepeli. En tout cas, Aurélie Vangu azwi mayele ebele, nateyami na vie. Nga na biso na biso conseil na te erreur po. su te. Nga moko Likambo na na biso nga ya conseil. Ya nga mo conseil ya biso mibale, tobebani yango. Naluka motuki nga te, boye boye, tovandi, navandi so papa, vanda awa, tolobi les points sur les i, toyokani. So omoni keleke nga na présentant Nzambe oyo aluka motu boye, motu Avocat ta mosu, motu Malonga. wana aza na mposa bopanzana. Eh, Raison pour batia laquelle bayeli to. Ouais, raison pour laquelle moi je vous conseillerais, Rebo, lokola bino boexpose la vie na bino ba star, en tout cas bozalaka bien, po Rebo mpe bato mosusu batiako miso wa vrai chéri. Ebele. Inofi mwa mo mpe moke mpe alotaka ye mwa moke bamobimba kutu loyo mikolo bamare. Mama kutu. Bamobimba mwa. Encore level wana yango mikolo. Nga petite mwani nalela ye, nga lingaka makambo ke suka libongo sikoyo likolo nango eka bopanza nde barécupéré no mbango. Rebo barécupéré mpe barécupéré moteke boperdre mwana bino. Bobatele malamu, azala papa ne ensemble na mama na ye. To bomonake bokomi na moment oyo ke fo bahonorer relation na bino légalement, wana nde bokobalana. Conseil na kope bino ka yango wana. Merci beaucoup, ma copine chérie. Wana nde sikoyo olobi bien. Wana sikoyo nde olobi bien. Voilà, na imposé bino te, bowumela me bozala nde bien. Bozalaka nde bien mpo Voilà. bareveni mosusu mabe mabe eya te. Voilà. Ok, tolongoli na sujet ya Rebo te, so na sujet bandeko na biso bacomédien, tozongi biso na ngambo na bango. Voilà. Bacomédien, Grâce Benet, la princesse de la presse, ye moko oyebi oyo balobaka, surtout ndeko na nga comédien na nga nalingaka mingi na nkombo ya Dudu Supu, nalingako mingi wana, vie na nga secteur wana. Profite ya salue mpe notre maman Flore Kiamona coiffure. Donc en tout cas bambote ebele bisika ozali. Na interviewaki ye na matanga ya artiste comédien oyo tokufa na nkombo ya Naomi Kipulu. Natunaki ye mpo bango baza kuna chance na ngambu na bango, bazwa Nzambe asala bango grâce, apesa bango mosala ya Nzambe, pasteur na comédien oyo azalaka so amoni likambo moko boye, ainterpele bango, baluki prière et tout et tout. La fois passée, pasteur de la foi abengisaka bango na terra Buda, asalaka prière, Nzambe esunga bacomédien mona bacomédien. Oyebi grâce, bayaka na bango kutu te, bayaka te, kaka minimum bacomédien ya mokie oyo kutu biso tozande kotiaka te nde bayaka. Ntango bakei, retour nango lisusu, bacomédien bamokufa lokwa mbila ezokwea na nzete. Bamoni kaka esimba susu te. Bango misu bilobela bapa pasteur de la foi, oh, pasteur de la foi yosalaki prière et tout et tout. Bazwi de la foi, batie na pesa Nzambe, or ke bango moko nde banégligeaki prière. Ale baretumba prière wana elandi bango, baloba bilobela. Dudu Supu dernièrement na matanga ya nani, ya Naomi Kipulu, alobaki nini? Ntango natuni ye, mais bino pasteur de la foi abengiseli bino ti boyo kosala prière et tout, boningisa na oye de la foi nga aza Nzambe, ye comme aza nsakara Nzambe, il fallait ye moko asala. Ntango amonaki, pourquoi pas alukaki bale concerné, ake kosangisa biso, akelobaki tosala prière na kataki bango interview. Namonaki okende dela ndenge mabe kokamwa. À ma grande surprise, le samedi passé, le soir mardi, non kaka o bacomédien bayesu mpe pasteur de la foi asalela bango sous prière. O nabi o bozo pasteur de la foi bino bolobaki aza asakaka Nzambe te, soki bozongeli lisusu boye koluka nini? Bayaki mpe wana, asaleli bango prière. Siko mpona princesse de la presse, olobisa bango nini, bacomédien? Premièrement, d'abord que on se moque pas de Dieu. Deuxièmement, mosala Nzambe aza oin. Bamesana mosala Nzambe te. Okelinga na mona pasteur. Mon père, c'est mon père spirituel, c'est l'homme de Dieu, l'évangéliste Jean-Paul Mayette, le pasteur de la foi. Mais papa dans la le pasteur Benet Ben Benet. Oh, il bato bana masola Bethel, je le dis eza caméra. Donc oh biso Bethel, il ba lelo te. Il extérieur apôtre Emmanuel Mbi et Moulaya. Donc faut ba komba papa na ngai. Mais nga na ivre papa pasteur de la foi. Mosala bamesana na ye te. Et des fois likambo ekosama même na ndako, oyoki kanda mo boye ndenge yaki mwana. Ma mère m'a toujours dit: grâce keba, mosala Nzambe mo emonga nazokambi mpe bayebisaka eloko moko, akosika en deux nini, en deux caractères. Casquette dans deux casquettes, allais-je dire. Casquette ya liboso lokola parent, ntongo asiliki bongo aniongi, malédiction. Casquette ya mosala Nzambe qui est encore vraiment grave, eza mabe makasi, parce que mosala Nzambe, ntongo aniongi mpo na yo, eza malédiction. Esili. En tout cas, je vous dirais, eza ngolu kozwa mutu moko kati na bino. Nga namona baninga mosusu osepela e nga famille, soto famille basala Nzambe. Oh, bino sikoyo Nzambe asali bino ngolu na famille artistique, bozwi moko na bino asala fête mpo bobeba bozala mal répété quand même, bozwi moko oyo asala quand même Nasambela Nzambe. Exception. Ata oyo biso mpe na média. En tout cas, la presse bapesa biso ata moko. Bozwi ngolu ya ata moko. Ngolu wana vraiment. Oyo osala exception ya osala différence, ata batangi no faux, babi qu'il y a un vrai, Il y a un vrai, qui fait voilà. le travail dans le bon, qui fait son travail dans le bon, il est dans le vrai. Oyo défendre bino ntango Nzambe atalisi ye. D'ailleurs, le message ne venait pas de lui-même, Aurélie. Le message euta non pas baartiste et comédien bango moko. Il a prié son Dieu et Dieu a confirmé. Omoni ye azwango te ya ye mobe te, ye tunaki Nzambe confirmé nga. Ntango Nzambe aconfirmé ye, esu baplanifie, Nzambe apesi directive nde makambo elekanela. Moi, j'étais présente parce que je suis ligne de protocole na église wana. Toza organise, tosimona maboko, toyeba baartiste comédien boye na boye oyo toyebi basala kombo oyo on s'attendait ya bango koya, tomoni ya bango te. Mpe ndambo bayaki, bayaki na ntina kistar aye, tomonaki ndenge alati, Alataki. akiti na voiture. Eh, nde tomonaki na TV, tomona esco na Parking CFC. ezalaki kote mosusu ya terrain na bantre ebele. Momaki moto mosusu voiture wana oka neti kota podium, tomona marque ya voiture, tosala Voiture nango wana. boliko nango. Ezali Oye kaka tapage. ata oye na ndenge ya nzoto moye kaka, mais ebele bayaka te. Ebo oyo baya wana, délivrance nisama na kati ya manzoto na bango nini oyo ebima yaya bakodélivre yo, okei, ozongeli kaka bizaleli no wana, ozongeli kaka bacomportement no wana, milimo babengani akende, ezongaka fois 7. Ezela bino na kwasi boyeba te. Milimo ebengana. Elati yo, Aurélie Vangu, baotambola bien te. Nayebisa bino nono, botambola bien te, via saleté, kindumba bone, boza bapédé, boza balesbienne, boza bolinga mibala bato, okotaka bandoko ya nganga, basokola bino, toyebi bavi na bino nde boza bongo. Yaya, otamboli bien te. Lelo Nzambe etumbu, Nzambe ekiteli yo mabe, ekomi bino okufa ya briske te, ya maladi no ndambu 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 ndambu, komi osenga Oliama mokie, mokie. Likolo bambongo oyo bozala nango, botambola na mituka, botambola nango, jour obela bolikambo ekomeli yo boye, ekomi appui, tosenga oyo bozwaka, botia yango na wapi? Wana Shaka Kongo azwi valeur. Wana Shaka Kongo akomosinga no mawa. Shaka Kongo azwi valeur, bomoni importance na ye. Avantage ya bino, chance wana, Mama Olive akotelaka bino, asungaka bino. Bobeli Mama Olive, mama mawa, azwi, asungi bino, apesi bino oyo oza yango mposa. Ale so liwa ekoti, komoni ke pasteur de la foi wana yesakaka Nzambe. Yaya, l'artiste Doudou Soupe, avec beaucoup de respect que je vous dois, mais basaka na mosala Nzambe te. En tout cas, nga kuna osengo particulièrement, soki oluki osenga pardon mpo eloko wana nayebi ke ekoya na matoi na ye, basaka na mosala Nzambe te. Mosala Nzambe akoyaka na sentiment boye te ke asa acréer lo moko boye. Soko après bomoni ke liwango econtinue, ye ani esakaka Nzambe te. Kasi yango mpe Nzambe alakisi ke asouverain a Nzambe. Malgré bato osengaki mawa na ye, mais vu ke bosepesi motema na ye te, malgré to mosali na ye Nzambe asengaki mawa na ye, atie mise à part bino nde etumbu likolo na bino, bokufaka moko moko bongo ti suka. Soki boyoka suni mpa na ye. Bango bazala na bongo, omona grâce mais omonaka mibale misato baa grave. Babayaka pamba te, onayebi biso te, ma copine. Omonaka mibale misato mobe, biso toyebi te pour l'instant. Omonaka baa grave, bamobanga e tour ekozala nani, tour ekozala nani. Yango Yango boye pasangaka Nzambe. Sikoyo ntango Nzambe aza ya biso bokoyeba nyonso. Santu botiki bamabe bosalaka. Makambo. Botiki bakisi boyenda osimba, botiki bakindumba boke kosalaka, botiki bokoboka na bamaladi nde boboka mesana. Bamaladi, bampese, bambasi, botiki yango. Botiki. Botiki botiki mibala mibala bato, bato. Botiki. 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 Botiki motema mabe na bino, bozalaka nango wana mpo bino bolingana na bino te. Boyeba façon bokendele bapoto ti. Oh. Tomoni ka image pour ozalaki na poto, ye moyebi ndenge okendelaki, oyebi moto abengisi yo ti, oyebi façon oyelaki. Tembe mosala okesa na Oyebi mosala okesa na poto ti, moto kotamba, ye moyebi nde osombela yango ti. Okamwa grâce mais comme ça mpe bacomédie. Vino sante omeni wana lesiko ekomeli likama boye, ekoya likama moto de la foi so opesa Nzambe ekanda, osepesa Nzambe te. Ale Nzambe apesa yo etumbu. De la foi asengaki pardon, de la foi moko atama malamu na mosala Nzambe na fani na ye te, ata malamu atambola mabe, Nzambe ye moko ajuge na ndenge na ye. Mais yo yoka oyo ayebisi yo, kanga na motu na yo, tambola selon principe ya Nzambe, bongola motema, tika mabe. Awa bosangani so boye koluka ye, toyoka so liwa ekatana nango te, je te jure, kami te kaka elingi beta. Bango nde eyeba. Eh, mpo bolingi prophétie. Te, bango balingi Nga mpe napesi prophétie. Prophétie na nga, Aurélie, kami nde kaka ekobeta, opesaka raison. Mwana mosala Nzambe. Ah oui, ayi masu de la foi, de la foi te ya etamboli nde botala bavi na Songo na bino. otuna awa baye kosenga après comme basantu. Soko de la foi ninga aboya. Mais aboyaki déjà, pasteur aboyaki premièrement. Bon, tema aza mosala Nzambe. Bon, ah, papa, moi, Nzambe supporte, apesa bango mitema autrement, autre ke ya biso. Agéra biso ka bongo. Agéré bango kaka na ndenge amemeli bango. Mais conseil gratuit, bandeko na nga bacomédien, nalingaka bino mingi parce que bolongola biso mwa bastress, bolongola biso mwa bamawa, opesala biso besengo na nde bosala mwa bacomédien, bahistoire na bino bosalaka, esalaka biso bien. Mais conseil gratuit, botika, bomeka, yebi ke ezala bino totalement passe mpo bochanger, mais bomeka mpe kosala effort ya kochanger. Tout d'abord, langage na bino ezala kitoko te, ataka mpona basala Nzambe te. Boyebi, toloba mingi te mpo oyo eza TV. Bi boluka Donc, boyebi. Vitesse. Boluka Bolingi bopafuka. vitesse koyeba ekamwisaka biso batape bosala. Atan bozala na bonne santé, ntango bokomaka malade, boye kosala balisungi mpo ani otama mutuka cher, ovoyage, oke baturquie etu etu, bino boyebi mpasi bokenda na makambo okenda osala, bino mo boyebi. Mais zwaka maladi kaka kotaka ata mwa ndako malaria ya makasi awa, omoi nde Shaka Kongo ozwa valeur, artiste a danger, aye alobi likolo na bofingaka ye mpe kaka, bino mo boyebi. Oyo aliaki mbombe, basungi yo. Basungi bino, message epasaki. En tout cas, vraiment, conseil gratuit, bochanger, hein. Bato bazalaka mitema bolinga bokela baninga maladi oyo eza 2020 wana, ebandi 2022. Boluka bochanger, bomeka mpe koaméliorer nanu bamode de vie na bino mpona ka wana. Totiki na sujet wana, toyesusu na sujet susu oyo kaka ya ndeko na biso artiste comédien na nkombo ya Pierrot Ndombasi, oyo biso toyebi na monde ya YouTube. Prophète moko soki abimeli wapi, Grâce Benet aye lisusu na YouTube oyo, il paraîtrait azwi message, Nzambe apesi ye message que Pierrot Ndombasi aza homosexuel et tout, soki acontinue akokufa. Prophète, prophète, soki obimeli wapi nde oyebi. Mwana abengi mpe na lingala prophète. Te, okende yango mpe ya bongo po comprendre. Odésorienté domaine na yo, mosala oyo Nzambe, mosala na oyo obengama osala, tokodésorienté mpe tokodétourne nkombo na yo, tokodéforme yango. Si réellement oza mosala Nzambe, mpo ngai na respect makasi basala Nzambe. Ngai na respectaka basala Nzambe. Ata oza na 2 ans, ozalaka mosala Nzambe, tu te dois du respect. Sikoyo prophète, yo ozwi message, il paraîtrait oyo oyebi oyo olobaki, pourquoi pas obengaki Pierrot Ndombasi, okende koluka, mpo aza artiste, aza comédien oyo ayebani makasi. Koluka ye ezali omo eza yango pete, eza yango makasi te. Olukaki ye en privé te, mpo na nini opesa ye message wana, si seulement si c'était de la part de Dieu, hein? Grâce Minute. Ce qui m'étonne d'abord, pourquoi la prophétie est dans la télé? Na YouTube lisusu. Ah, Aurélie Vangoula, la prophétie par excellence, c'est la parole de Dieu. Merci beaucoup. Et le prophète par excellence, c'est lui-même Dieu. Alors, tobimi ebele, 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 ebele. Tout ce qu'on a l'église, to ken on ti na télé, na écran. En tout cas, nganu menga boy. So banika Dieu m'a dit en public, en plein, oh non, yo kate. Non, yo kate. Non, yo kate. La voix de Dieu ne peut pas être écoutée, publiée à la voix de tous. Non. Non, non, non. Quoi, exposer mutu bongo, père de famille, il est marié. Il venait à peine de se marier. Ah non, non, jeune, vie de couple na ye. Moi, son la famille na ye. Famille na ye, ba telle chose. Mobali na ye homosexuel, prophète. Babokilo prophète. ya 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 comment, Pierrot, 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 qu'est-ce qu'ils vont dire? Qu'est-ce qu'ils vont dire? Famille na ye. Appelle bana babengaki oncle. Mais non, c'est pas propre. Pourquoi salir l'image de quelqu'un? Biso bafan toza wana. Est-ce que faut voir caméra? Pierrot Ndombasi mpona kozwa eza pasi. Si omonaki na possibilité oluka ye te, luka ta journaliste mo boye, mosali sur Facebook même, tu le cherches partout, oluka, luka, luka, luka ye, omona ye. Et to omoni, ozwi ye, l'homme de Dieu, ovandisi wana que non, voilà, je suis un tel boye na boye na boye, voilà le message que Dieu m'a envoyé. Ye mo moto ojuge soki akutami na kati ya likambo wana. L'homme mosusu olobi te, mais na kati na yo, conscience na yo, mais dis déjà à compter que tu as fait ta mission. Mais oyo osali oyo eza mission te, oyende kodétruire, kobebisa, donc inutile. Kutu falo va anoka na message na yo, otongi te, opanzi, obomi. Benet, nga na yango na dévolé likambo vola liboso na mwana. Soka le prophète wana, Nzambe elimbisanga ye. En tout cas, na respecta basala Nzambe makasi, mais na mwa lokwa aza envoyé. Premièrement, na mwa lokwa bautiliser. Bautiliser yo, on dirait notre artiste Pierrot Ndombasi aza na compte à rendre na motu moko boye, peut-être oyo ayebi te, parce que bacomédien, bastar, bato ebele mona ayebi na yo te, mais grâce à ina yo alingako te. Nga na ozwa no premièrement olakisa yo. Deuxièmement, eza mpo aya osala base na nkombo ya motu, ayeba na nsima motu. Nazwi yango na basense wana mibale. Mais bakamwisanga Aurélie na kati oyo te. Ntongo obi kolakisanga, oyi ocréer mo base nyonso elekaka. Aurélie, base elekaka. Je peux être humilié aujourd'hui, mais ekocontinue te, mosusu ekoya. Donc soki osalaki bongo mpo onuire nani, Pierrot Ndombasi, ominyokoli mpo lobi na ntongo yebaki histoire mosusu eya, Pierrot sera effacé, on va l'oublier. Ya bagrave kutu. Ya grave makasi. Aleka na cher, ateyaka. Ate aza kaka la réserve de l'Éternel, le pasteur Mike Kalambay. Bahumilia ye na bandenge tubino boyebi likolo nango. Aza kaka le pasteur Mike Kalambay, achange na ye te. Kutu mikolo olevela makasi. Hein? Oh, mais soki kuma utiliser le prophète, en tout cas place wana neti nga Aurélie Vangu. C'est pas une bonne façon de faire les choses. Et puis likolo nango mérité mpenza bafunda yo. E bafundaki ye te, Grâce Benet. Bafundi ye, mama, bafundi prophète, bafundi prophète po encore mpe Pierrot Ndombasi mpe. Ata ngai mpe, soki nga Grâce Benet, olukaka bongo, olobeti moto lokola nga e tofundana. Tokende ngo likolo, likolo makasi. Bapete kobunda. Tokoluka mpe, tokotalana mpe, toye tokolakisa barelation na biso. Réputation ya motu basomba yango te. Oke koloba nini, oke responsable marié comme Pierrot. Et moi, je me demande maintenant, je me mets à la place de sa femme, navani boye kake beti, donc ba sorti sa bongo pour mobali nanga. Ma famille l'écoute, ba nani, ah boni boni. Voilà, Grâce Benet, prophète sango bake funda likambo kama prophète sango alobe makambo encore mpe Pierrot Ndombasi e na tolakisa na barelation, balakisani barelation. Pierrot Ndombasi aki afunda, porte de plainte. Ntango ayoki baporte plainte, etumba ye. Prophète yango akomi susu asala as'excuse, droit de réponse babengaka, as'excuse. Soki oyo ekamusinga, ntango alobaki prophétie, azalaki Elongi polele lokola ngai na oboye, ake kosenga excuse, azwili biso kambamba na kashi nde akangeli biso elongi. So mpo loba nini? Alalaki mpo loba nini? Ke ezalaki yo te, bakoselaki yo makambo. Ah, prophète, tika babuzoba ko. Bobanga Nzambe te. Eloko mona yebi, Aurélie Vangu, na loi baba qui s'excuse s'accuse. Il y a des choses oyo eza ke quand tu sais que eza nango yo te, inutile de s'excuser. Voilà. Donc ayebi mambo asalaki, aza bel et conscient. Mpe ngai amoni dossier yango ekende kaka, otanga na bato. Il est utilisé. Pierrot Ndombasi. Dossier oyo ekende nango. Kende nango mpe. Otanga bato bautilisaki ye. So omoni moto mosusu esenga bomeli likolo, ocomprendre, so pression eleki na torture, afongwama, afongwama. Si c'est un message, un message qui vient de dire, ekoyebana. Si c'est un message aussi qui est falsifié pour juste humilier l'artiste, ekoyebana mpe que non, eza g moko boye basali mpona kohumilier artiste. En tout cas, je suis désolé, prophète, c'est pas une bonne manière de faire les choses. Et puis j'interpelle directement baprophète oyo bazoya na baprophétie na bango na TV, eyaki to te. En tout cas, s'il vous plaît, je mettais ya kotanga bakombo, j'évite ça. En tout cas, na otanga koma moto te awa, mais toyebi ke moment oyo ekomi vent ya prophétie. En tout cas, onga prophète de la nation, onga bona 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 boye te ou oprophétise mpona mboka. Mpe prophétie nayebaki ngai na komona kaye naozela mois de février, sikoyo mois de mars, avril, mai, naotala accomplissement ti année esila. Naotala baprophétie loko ezalaka okoloba yango lelo, s'accomplir na année ti ata après 10 ans. Yaya, les écrits restent. Tokotanga yango. Ah non, prophète de la nation motala balobaka boye, prophète Kingandi. Et non, ozangi mambo oloba, okosamaka mo boye, c'est pas propre, ma chérie. So kama sikoyo prophétie olobi nango, prophétie soki oke kos'excuser mpona Yo na kamwe. Yo sikoyo moto oza yango, prophétie olobaki mpenza oyo Nzambe atindi. Raison pour laquelle je te disais, os'excuser mpona nini? Qui s'excuse s'accuse. Qui s'excuse s'accuse. Donc le fait à s'excuser bongo, mbala moko à s'accuser de likambo boye. Likambo. Raison pour laquelle nabi qu'il faut le faire pression. Ok, na bon, wana mosala Nzambe, oui, to respecter, mais eza na babilo mosusu, basala Nzambe bakomi kodérouter. Bazobosana ba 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 mission bayela. Bafaux babimi ebele, hein. Oui. Eh, c'est ça, il faut Ba le ba dire, hein. faux vrai, toyebi bino. Double brassard, double Ah, face. toyebi yo bien. Baprophète ya double face, nga nabengaka bango. Ozala na moi oteya, mais na butu bako utiliser mpe mission moko boye, comme babi ko mosala Nzambe. Basala Nzambe, bapede mpo bakomi. Eh, okesala mission moko boye mpe mission mpe esimbi, mais yo mosala Nzambe oza la base ya Bible elobi scandale eya, mais malheur na moto nde akozala base ya scandale wana. Scandale eye, mokili eyebi ke Pierrot homosexuel, vrai ou faux, yo moto oyebi, Nzambe ayebisaki yo, mais scandale oyo eye lokola yo moto oza la base, olukaki na pene te, olingaki opublier yango à la voix de tous. Oyo ekokomela wa après, toyebi te. Nga so mwa mwasana ya buka mabolongo, le juste juge ajustifie mobali na yo. Si réellement eza gbes, Nzambe akosaka. Abimisa bato wana. Abimisa bato, afrappe Oyo bango. banuire réputation Oyoka mobali na yo. tourbillon, oyoka dossier keyeba te. Tala nga likambo te, caméra nanga ezali, tokokende osi na 4 minutes kuna. Eh, Bato bango. bakombo ezotangama lokola sika batembeli oyo nga te. Non, non, non. Prophète intel, moto atindenga so eza compte à rendre. Botika biloko wana, c'est pas bien. Surtout basala Nzambe, boévite basalir bino ya babiloko moko, parce que ezo englobe baninga nyonso. C'est pas bien, en tout cas. Merci beaucoup, Grâce Benet, mpona ntango na oyo disposaki na émission na biso na yamba oyo lelo tolobela basujet oyo. Merci, Aurélie Oui, Vango. tokomi na biso na suka émission ya analyse na biso. Mot de la fin par rapport nde émission na biso se déroulé. En tout cas, Aurélie Vango, merci d'abord. Ça a été pour moi un grand plaisir ya koleka na plateau na yo ya JK TV News. Merci na la patronne Judith Kalanga que j'aime bien. Merci na yo pe lisusu na remercie mingi. La joie est partagée, ma chérie. Vraiment, merci na analyse oyo tosali par rapport ya fait oyo ya réalité oyo. Conseil na opesaka baartiste, bo tobanga Nzambe, tosala mosala na bosolo, tolongwa na bafutilité, tolongwa na babêtise. Succès, Nzambe moto apesaka, mpe succès baconservaka yango. Lolenge bokende ngo vi, bolingi vitesse mingi yango mpe bosila avant. Vraiment. En tout cas, évitons que totambola na biloko wana. Nzambe apambolaka. Si vous ignorez, Nzambe apambolaka, Nzambe apesaka, Nzambe apesaka oyo nyonso eza mposa mitema na biso. Mais lokola bolingi vie ya pressé, bomonaki boza impatient, bomonaki Nzambe apesa retard, mamonaki eluka vie ya vitesse oyo ezokomela sikoyo mabe. Eya te, ezokela baretombées na basala Nzambe. To respecte basala Nzambe et puis luka Nzambe yo moko. Basima nga na sepete bozoka sikoyo mosala Nzambe asala bino prière, boluka Nzambe particulièrement. Boso mosala Nzambe asengi bino mawa Nzambe, bozongi botamboli mabe, Nzambe ekandani ekiti kaka ale bobalukelaka ye bino nde bofinga ye. Soki ngai sikoyo nasala prière, akanda Nzambe ekita. Bosala sikoyo na La princesse de la Ah, mais presse. oui, hein. En tout cas, merci beaucoup na bandeko balandi biso. Merci à ma famille, la famille Bennett. Merci à mes sœurs Ruth Bennett, la nouveau mariée, la nouvelle mariée, Ruth Benny Bennett, Deborah Bennett. Merci à mes parents, ma maman Jeanne Bennett, mon papa le pasteur Bennett. Merci à mon grand frère Faux by Faux, hein, Louange Kalala, merci à toi. Merci à celle qu'on appelle Cynthia Blessing. Merci à ma très chère maman que j'aime bien, ma maman chérie, Véro, la joie sans complexe, hein, la patronne de Originalité Magazine Télévision. So bolingo mona nga boleka na Originalité Magazine Télévision bozwanga et merci Aurélie Vango. Merci beaucoup ma copine chérie, hein, Grâce Bellette, la princesse de la presse congolaise. Yeah. Hein, merci beaucoup. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre belle analyse hein, qui était présentée par Bassimi Balé Amaye, Grâce Bennett, la princesse de la presse et la Mingazone de la presse congolaise au nom de Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit, la Mbingazone de la presse congolaise. Tout comme une na suka Grâce Bennett, ça peut se conseil. Yo accident nango te boyoki ndenge analyse eloki. Na bona ngana loba loba susu bi tolobi déjà. Eh boyoki. Apesi mbote susu na ye moko. La patronne Judith Kalanga mwasi atika pembe na défaut. Eh balobi voilà c'est Aurélie Vanga notre papa. Delvis El Sacero balobi depuis Paris yo nde makambo un grand merci non lemba nango remercie te nga akenda nango bongo Gauthier soit dilema pourquoi pas toi Coco Vangu mon nom limon lipasa eh babi lipasa ya Aurélie Vangu eh, nga pe soko otali Coco Vangu otali na ngai copie conforme oyo aboya nga se mokili Clarisse Vangu de London City pourquoi pas toi Josie Kiama mwasi mbongo natali mopanzi namoni ye moko image d'or Fabrice Mande balobi ezosakana na image taka nde naobima etaka nde naobima kuna ezaka grâce ya Fabrice Mande natali mopanzi namoni ye moko ingénieur Issa Feli le nouveau riche babi domaine ya montage azosakana yango azokende yango kaka level Feli Mwamba le nouveau riche Issa ambote ebele bisika ozali bino nyonso ba abonné ya JK TV News eh. Bambote bisika bozali ba porte biso efungwami tofungoli déjà porte yo olingi balobela eloko na yo moko produit na yo maison na yo hein? Nyonso oyo yo olingi balobela oh, oza na eloko no moko boye oza na mposa asala yango marketing baporte ya biso ya JK TV News tofungoli numero na biso eza affiché wana contacte biso babi awa nyonso na prix ya malamu sans oublier ma petite sœur chérie Rachel Mande couturière à Makassi, ma maman chérie Babi Mbongo Bofeko, joyeux anniversaire à toi hein. Ma grande sœur chérie Nathalie Bolingo depuis Afrique du Sud, mon fils bien-aimé Viali Bengila Babi ye beauté le pamba, sans oublier toute la famille Bofana, en commençant par Coucou Bofana, Blandine Bofana, Karine Bofana, bongo la bosani yote Timber Bofana, Bambo Tebele, bisika vous avez d'ici là, portez-vous bien.